Entre bango na bango, bamilakisanaka, bamimonanaka que non, oyo aza danger, mais na libanda babimaka bafaible, bayebi kose défendre te entre bango na bango. Nani vraiment aloka peuple oyo? Peuple oyo, ye moko na ye moko azokoka ta même ata koprotéger ndeko na ye te, mais na bafutilité bazali, mais koprotéger. Comment Chinois wana azoboma Congolais, abomi Congolais wana mpo Congolais wana asenge mbongo na ye ya mosala? Chinois wana azwi mbeli, mpe Chinois yango aza ne nzoto mike boye neti ngai, ndeko na bino. Et puis Chinois wana azwi audace ya koboma Congolais na miso bandeko na ye bamama oyo boza na zandu. Nauti kosalela bango kutu mwa video wana, ezokende mbangu na miniti oyo, batindela bango batala, mpo nasali bango video ya une minute. Mais eza terrible komona un peuple, vraiment peuple moko baza vraiment peuple moko, nakoemployer moni na place na kati ya baza peuple moko un peu kebere ya bakidiba. Comment bazoboma mwana na bino? En plus Chinois wana azotambola ne pas à l'aise, mpe asimi mpe mbeli yango, akomi kogrimacer bino mutu moko. Olie bozwa ata fufu, bosopeli ye, bozwa ata masangu, bosopeli ye. E peuple congolais, bino kaka mosala na bino, entre bino na bino bolingi kose griffanaka, mais makasi na bino, boyebi kose protéger te, boyebi kobatelana entre bino na bino te. Oyo eza, bozala peuple nini yango? Boza mpenza mise à part na monde, parce que banoir bazalaka boye te. Banoir mosusu, oye kokɔta na territoire na bango, omenacer territoire na bango, botika na bino ta kutu ao te. O kaka o te, Kabila moto apesi bango mitu makasi, Bachinois baleki biso. Non, Kabila kaka moto azalaki na zandu wana te. Mwana mobali ya bato pema alali kaka neti baje boye. Bino bamama baza na zandu kuna na banani, banani, bana mibali misusu bazozwa kaka, bazofilmer bakikude tete yango. Mosusu kutu ayeli Chinois wana, azokoka te, akokange te. Nzambe, nayebi te koma nazali Congolaise, mais yo moto olingaki, mais oyo eza peuple ya soni, peuple moko oyo makambo oyo esalami ko na Congo, même na Chine ekosalama jamais, jamais mpenza. Congolais na territoire ya Bachinois, mpe na kati ya marché na bango, bango Bachinois baza ebele, et puis Congolais azotia, asimi mbeli, azotia Chinois mbeli, et puis sikoyo Bachinois bazotala ndeko na bango Congolais azotia mbeli. Esalamaka na Congo, esalama yango na Chine te, jamais. Oyike boya peuple ya soni ya, franchement peuple moko ya soni, surtout bandeko ya Kini, boza monoko ya pamba, parce que Bachinois wana, mutu kuta te. Kabila mutu apesi, Kabila azalaki na zandu wana ti bazoboma ndembo na mobali wana ya Congolais wana oyo azosala na Chinois wana, asenge kaka mbongo na ye ya nini. Chinois, tala ndenge azotambola ne na mbeli. Nayebi te, bamisu batali video te. Chinois azotambola ne na mbeli, donc aza na ye à l'aise. Na bino bamama oyo boza wana na zandu wana, olie bozwa ata Chinois yango, bozwi, bosopeli ata fufu, mafuta, akweyisa ata nini mbeli, bino bozota azoboma o peuple nde nini? O peuple nde nini? Non, peuple mobimba balingaka komemisa koko, peuple mobimba baza kaka te komemisa kaka bato mosusu kaka o te ngambo. Ese ndenge Chinois wana asimbi mbeli, Kabila moto aye asimbisi mbeli, alobi: "Zwa mbeli yango oyo, banda kotuba Congolais", n'est-ce pas? Eza que non, makambo mosusu eza badevoir mpe baresponsabilité na bino moko. Bino misala na bino kaka, Bacongolais bozala kaka entre bino na bino kogriffanaka: "Ngai naleki, ngai naza danger." Bo entre bino na bino, soki bozosala, bozokosafrontanaka mpo na miziki te, eloko mosusu eza te. Soki ezalaki likambo ya musicien kuna, JB na Wera, Kofi kuna, mosusu boye wana nde bobimisi onde babalusi yango, kisi yango ya bamindele, yango ya bamultinational, bazwi kaka mito Bacongolais, babalusi yango. Donc makambo mosusu entre mpona kodéfendre bandeko na bango bakokaka te, mais mpona bafutilité nde babimisaka force. Ah, bana Kini yango ya bino yango, en tout cas eloko nini yango esilaka te. Boza bato bocréaka makambo ebele ebele, bana Kini, mais nde eza boye, boza nul. Nazobisa bino, action oyo Chinois nasali, bolakisi eloko te, boza nul vraiment, bino bana Kini, nul. Makambo esalami lelo na Chine esalama te. Baboma ndeko na bino, eh, Bacongolais. Chinois asimbi mbeli, et puis Chinois wana aza mokie, aza mokeleketekeleketele neti nga, aza mpenza mokie. Oyo mpenza yo Congolais mpenza okokoya mpenza na double percute mpenza boye, mpenza ozwi mbeli wana mpe okangi Chinois. Après bino bozotala na bino bamama misusu baza wana lokwa bandoki, bazokamwa, asimbi mbeli, zwa fufu. Vraiment, mama, sopela Chinois. On dirait boza bacomplexe, bozokamwa nde pembe ya Chinois. Ah, Bacongolais, boyebi video esali nga pasi pasi. Pourquoi? Namoni un peuple moko, baza peuple moko vraiment négligent, peuple moko. Video nde babomi Congolais wana na Chine, azotia mbeli à plusieurs reprises, azotourne mbeli, azokata ye kana, azotuba ye. Bamama congolaise baza wana na zandu wana, bandeko miso ya mibali baza wana, bazotala na bango. Comment bino Bacongolais bokokoma na kikebere ya boye? Donc boza seul au monde, seul au monde. Banoir bazalaka boye te. Noir aza devant mundele, mundele noir asalaka mundele père. Bino bozovivre na complexe ou quoi? Ah, bonjour mama Gertrude Bilongo. Ebi ke boa peuple ya soni. Franchement, makambo osali lelo, même Bachinois bazozala na mboka na bango, bazovuka bino kuna, bokei bazovuka bino na propre mboka na bino. Botikala bino kuta oyo Joseph Kabila, Kabila, Kabila te. Kabila moto azwaki mbeli wana te, apesi Chinois wana, zwa mbeli, tuba ndeko Congolais. Lelo ata Kabila wana akei, Bacongolais eza likambo ya esprit. Boyebi koprotéger bandeko na bino te, boyebi kofungola miso na terre na bino te. Bofo kondima yango, eza kaka Bacongolais mike oyo lelo baza éveillé, batelemi mingimingi, mpe bazalaka msu oyo baza na libanda, oyo baza na libanda. Peut-être bapeuple congolais oyo baza na libanda, action wana soki esalamaki, Chinois wana alingaka abima te. Babomi ndeko na bino, babomi na miso na bino, baotia ye mbeli, baotia ye mbeli. Bino boexpliquer ngai ke Kabila moto apesi bango pouvoir wana. Pouvoir ya nini? Ntango ye azotia Congolais mbeli na zandu, Kabila azalaki wana? Kabila azwi mbeli, apesi ya Bichinois, tia Congolais mbeli. Oh, il faut arrêter aussi babiloko mosusu. Oh, Bacongolais, bino mibali yango ya ndenge nini? Mibali ya Bacongolais, mibali ya Bacongolais yango ya ndenge nini? Yo mpenza otelemi mpe Chinois wana mpenza aza moke wana, mpenza okoko kote double percute te, okangi mbeli wana mpo ozwi, obotoli ye te. Boya mibali yango ya ndenge nini? Kaka oyo bozoladalada, atie mbeli, atie mbeli. Bacongolais, tozokende wapi? Peuple oyo, quel peuple? Ah, peuple nini oyo? Bandeko Banoir bazalaka boye te. Bozala mpe réveillé ko, bandeko. Nayebi te vraiment, nauti kutu kosalela bango mwa moke, kotindela bango, hein? Non, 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 bozotikala nsima. Apaka miziki, moto eyambriaka bino miziki kaka. Boza bato ya liboso, bokufela kaka JB, bokufela Wera, bokoswanela Kofi, bokoswanela ni miziki kaka nde bobimisaka force na bafutilité, hein? Bamundele mpenza, Chinois wana vraiment ye kotia ndeko na bino mbeli na zandu. Tala bino Bacongolais, boza ebele. Tala après wana bokangi bisaka na bino, bokei siko na baeglise: Nzambe nakumisi ya, Nzambe na ngai, Nzambe elobi nini, Nzambe, Nzambe na ngai. Boza mpenza bata théâtre de chez nous et puis bata spectacle vraiment na Nzambe kutu ko ebele. Nalobaka, baprière na mopepe, être humain. Ndeko na bino Congolais sali, papa Thierry le commando, ndeko na bino Congolais batie mbeli lelo. Et puis botala, boyebi pourquoi naye kosala video wana? Video oyo nafandi, natali video yango, nameki ata kutu. Sikoyo tala nde Congolais agisaka, eh? Bakei sikoyo, babi ete tokopiller mpa Bachinois, faut topiller magasin nyonso Bachinois. Mais bino bozaka na esprit ya kopiller, esprit nde ya kolakisaki makasi na bino eza kaka na pillage, na kopanza magasin bato. Kimakofi nanu, kibomoto nanu boza nango te, kodéfendre nanu badroit na bino eza te. Bino kaka esprit ya kopiller, soki kopiller. Ah, bandeko na nga, Bacongolais oyo kaka bazofungwama miso, baya libanda na baAfrique du Sud, na baEurope awa, Amérique. Mais oyo ya biso kuna ya Afrique kuna, bomeli nini yango? Boza kaka makasi na kocréer, kaka boza bakolo titre ya kocréer. Nini yango esilaka te, toyebi. Bocréer lisusu, okosilisa yango. Bocréer lisusu, ndenge eza wana, yebela. Boza kaka na monoko te. Ah, balongoli viande ya moninga na bino mobali. Mibali na zandu bazalaki te lelo. Mbote mama Thérèse. Mibali lelo na zandu bozalaki ti Chine. Makambo oyo kaka esepasaka epai na bino Bacongolais. Après, ntango bokende na Chine kuna, baomaltraiter bino, bazosala boye mpo moni bango nde Chinois ndenge asali wana. Bozeli nini? Bolinga nini? Bakanga ye mpo justice esalama. Ye moko azali na maboko na bino, bokoki te. Ntango siko bino bokende kuna, bango balakisi bino ndenge nini droit ya mboka ezalaka, ndenge nini soki omeki na mabele, oye kointimider to kosala mabe na mboka ya bato, ndenge nini bakozongisela yo. Bino bozongisaka te. Bino sikoyo so boke kuna epa bato basali bino, bokomi kolelalela. Jive Piana mpe alobaki bana mibali balelaka te. Bacongolais, mutu kuta kotisa Kabila na histoire oyo te. Nga naza nabundelaka Congo, mais tozala kaka na niveau ya kikebere te, na niveau ya bana mibimba balelaka lelaka te. Bose prendre en charge. Il faut kozalaka mpe bacourage, faut bozalaka mpe bato moko ni ye mwana. Mama Teresa, Congolais bauti koboma Congolais na miniti oyo na zandu. Nayebi te so otali video wana. Chinois wana asimbi na ye pene ya mbeli ko. Mama Teresa azokatakata mwana mobali wana Congolais mbeli, azokata mwana mobali wa bato, amemi ngambo, amemi parce que ake kosenge kaka mbongo na ye. Mosusu omoni mwana mobali bato aza mpe na mwasi na ye, bamama bafeti, azotravailler. Tala niveau Bachinois bacomprendre ke Bacongolais bazalaka misusu baza bacomplexe. À part aotala ye, azolenga ye poso na ye, azolenga ye, mais droit na ye vraiment mpo to atelemele makambo mosusu. À part ka Bacongolais oyo baza éveillé mingimingi, baoyo mpe misusu baza bao libanda. Bino sikoyo bozoka epanze magasin na bopolani ese Bachinois nyonso tu nde motu batie Congolais mbeli. Kaka Bacongolais bobotana na bino kaka baincompréhension na eloko eza ya kokende yango na ndenge ya sérieux, na ndenge mpenza ke non, na miniti wana garçon wana efale kaka ke non, bokangi ye tiyango. Toperdre mibali ya Bacongolais na siècle ou quoi, hein? Hey, Nzambe na ngai, Nzambe tata, Nzambe tata, Nzambe tata, Nzambe, quel peuple! Nzambe na ngai, ah! Bazotia mutu mbeli, bato ebele na bamama ya zandu, na bamama wana mpenza bafandi wana na banini na bango. Nga na bino naotinda nano journaliste moko na zandu wana nano asala nano bainterview. Mama mpenza ofandi na yo, ozota saki ya fufu, soki base ya fufu wana bosopele. Chinois wana azotambola na ye, azobangisaka bango mpe na bambeli. Peuple, peuple, peuple congolais, kaka bino peuple ya bagriffe, kaka bino peuple ya miziki, kaka yango mpenza. Bacombattants aire moko boza raison, parce que peuple mobimba baswanelaka na bango kaka bafutilité. Oyokaka, omona oyo ye leader na ngai, leader asimba leader na ngai te, ndenge eza na yo. Peuple mobimba, yoka peuple mobimba, yoka peuple mobimba. Mais sikoyo ntango bazotake bango, bino kasi ndenge Chinois wana azwi audace wana, abomi Congolais lelo na zandu, atie mbeli mpo lobi bazonga liso. Eloni ezani peuple oyo naoki motema pasi ka na René Mukamba, naoki motema pasi ndenge batie mwana wana mobali. Ata Bangolais bazala boye te. Bangolais kutu kobobosana na bino, Babrazzaville kutu eloko esalami epai na bino Bacongolais. De peuple wana, Bangolais na Babrazavillois, ndenge kaka Chinois na amekaki, Bangolais bazala boye te. Bangolais, soki otanga na journal, nga nauti kokutana na Portugais moko, abi Bangolais baza matata. Angolais soki osakani, olingi olata, osala, abengani, bauti kozongisa Baportugais te. Kaka bino ndi Bacongolais telema biso bafutilité. Omona bozoswanela msuka bamusicien na bino, mais omona mpe Congolais mpe ndenge aza na autia mpe ndeko ne mbeli, ndenge babomaki Congolais moko na Afrique du Sud likolo makambo ya concert. Congolais akufi, Congolais moto atie ndeko ne mbeli likolo ya nini? Kaka mpo na musique. Oreille la musique, soki setini, soki nini, nyonso tu wana, soki matoi, soki boni, soki nyonso kaka. Ah là là! Bonjour ndeko Matu, oyebi na bolimbisa moke, mais ezopesa esprit ya révolte vraiment komona makambo ese passe lelo. Take kozala na nationalité congolaise, oui, Nzambe merci, parce que toza, naza Congolaise, mais komona mpe bajare ya bapeuple ya. Peuple congolais misusu ya mawa mingi, bolobaka trop, bocréaka babiloko misusu ya bafutilité, mais soki botali babininga na bikolo misusu, bacréaka yango te. Bino bozaka bachampion, mais donc baza kodéfier bino, badéfier bino na miso na bino. Chinois atie Congolais wana mbeli na zandu. Donc banoir kaka moto batondaki wana, Bacongolais, mindele kutu bazalaki te. Bozalaki na façon nyonso ya kodéfendre mwana mobali wana akufa te lelo, mais mwana mobali ya bato wana, ndeko, bazotia ye bambeli. Bamama congolaise batelemi, bapapa congolais baza wana, mais bazobanga Chinois wana oyo aza nga kutu naza na nga ta mwa monene. Botala mwa liboko, ngai naza na nga ta mwa monene, mais Chinois wana aza mwa ekekele soki ndenge moke moko. Bino bokoki kokanga ye. Mibali mosusu bokoki koya oyo ayeleka na nsima, betie mama ko pu mutu, mbeli ekwei. Mais bino boza kaka, bamisu bazowela na bango portable. Lelo vie ya mutu eza négligé à cause ya nini? Mpo il faut bofilmer événement au lieu koprotéger vie ya mutu. Non assistance à personne à danger. Ah, oh, peuple oyo mpenza obiki, boza unique ya Bacongolais. Boza unique, franchement, boza peuple moko vraiment unique. Bozokoassister ndeko na bino te. Mutu moko Chinois vraiment aza Chinois vraiment, aza na ye benya moke, benya lokola lipa baguette wana, azosimba mpe mbeli neti na munduki. Kodéfendre mpe mutu te. Eh oui, Bacongolais vraiment ya pasi, peuple oyo ya pasi. Ata mpe Kabila kutu soki alongwe na ye, bokosala grand chose te, tant que Congolais aza peuple moko balinganaka te. Parce que soki bozosentir amour, okoya kowelela eloko na yo, okoya kodéfendre ndeko na yo. Bozobomana, babomanaka na babiloko ya mitala. Congolais moko Afrique du Sud akei kaka likolo nini, bamaître ya musicien congolais, motu batiaki embele. Sikoyo Chinois aye koboma ndeko na biso Congolais parce que mwa mbala bato mosusu na moma bafeti boye, asengi ye peut-être mbongo asoki mpe na bana na ye, mosusu asala bana na ye bacadeau. Chinois azwa, alongoli vie ya ndeko na bino. Sikoyo Bacongolais misusu baza wana, baotala moto baotia mbeli, bango batelemi baotala. Kabila kaka moto atindi ye, apesi ye mpe kaka mbeli, tia ndeko no Congolais. Non, boza peuple moko boza unique na monde. Ata bavoisin na bino Babrazzavillois, Bangolais kutu, Bangolais kutu ko moni baseni oyo esalami wana, Angolais akomeka yango te. Loba basali yango na nsima Angolais, mais na liboso kaka kenda nde bazalaka peut-être awenzela bango batondi. Yo omenacer Angolais, ah, obimi mpe mobimba nde mpe Chinois wana azokende ne mpe atamboli. Non, eh, mama Mimi, Congolais aza, toza kaka Nzambe, Nzambe totika mpe mako, parce eza biloko mosusu ezosenga makofi, mbata, coup de tête. Après soki osilisi, okoya osambela no. Après bongo, na époque ya Yesu, bato baza kobunda te, makofi eza kosalama te. Mais esalinga mpasi. Naoki nasisi kutu video yango te, natali nde Chinois wana azotia mbeli na Congolais wana au moment où toa na moment bafeti. Molimo moko ya motu moko elali yango. Ntango nalobaka ke non, Babrazzavillois balobaka na bango ebele te, mais bokokolekela bango mpe esprit te. Ntango nalobaka ke Bangolais baloba, tala omoi bokoma te lokwa bapeuple wana. Bacongolais, Bacongolais bolobaka trop, balobaka mpe trop, parler peut tuer. Comment scène oyo ezosalama lelo na zando, Chinois asimbi mbeli azoboma ndeko na bino? Mama Loris la Congolaise, yaya obi nasilisi ata kotala video wana te. Lelo Chinois azoboma Congolais wana, azocuba bambeli boye, azocuba ye. Bamama congolaise, bapapa congolais baza na bango na zandu kutu bakoki koya kowelela te. Ye na nsima mokongo bakangi ye. Mama congolaise mosusu akoki kosimba ata bassin, azwi kaka fufu wana, asopeli Chinois wana mpo mbeli esala nini? Ekweya. Mais te, bazotala na bango. Lelo vie ya motu eza lisusu na importance te. Bazoboma motu na miso ya motu, non assistance à personne en danger. Peuple congolais, à qui la faute? Bino mboka na bino ndenge ezozala boye. Nga kuta bino na histoire, botia kutu komba Kabila te. Kabila te, moto azwi mbeli, apesi Chinois wana tuba Congolais. Congolais oyo akufi kaka, akendaki kosenga mbongo na ye ya mosala, asaleli Chinois wana e mosusu akesombela bana na ye cadeau ya Noël. Ah, Bakongolais, boti koloba trop, bobundela. Tala Congolais Afrique du Sud, mama Loris akufaki kaka likolo makambo ya miziki. Concert ekobeta te, concert ekobeta te, concert afali fali ebeta, ekobeta te. Congolais wana oyo atiaki mbeli, ndeko ne Congolais. Makasi na bango ezalaka kaka bongo. Omoni Chinois wana atambola ne mpe na bopete, ake na ye o ake na ye. Chinois yango azalaki kaka manzekele lokola baguette ya monsieur Jacques na France kuna nde basalaka babaguette. Azokende na ye, nani yango akotelemisa ye? Bongo makambo esalami na Congo lelo, soki ezalaki na Chine, Congolais oyo ozoboma Chinois na miso, Bachinois, Bachinois batondi na wenze na bango. Non, osala yango te, bosala yango te. Boka makasi kaka na kocréer biloko, bokosilisa yango. Nini mosusu balobaka? Yebela mosusu, oyoka nini? Yo nanga bongo, soki bongo na ngai, soki boza kaka bato bocréaka bafutilité kaka, bocréa, bosala boyoki boya peuple moko, peuple moko ya soni, franchement, boya peuple moko boza franche, pardon. Tala ere moko bobima nano na bamakambo, baforme, makambo ya miziki, bozwa nano kibomoto, bozwa nano makasi nano. Boya peuple moko ndenge Bacongolais balaliseli bino mpenza mutu, balaliseli bino ndeko na bino. Bongo sikoyo mpo Bachinois bolobani, bokolobani ntango baonyonga bino kuna, apo boye kobengaka biso awa o te, baomaltraiter biso. Bino moko bozalaki ebele na zandu wana. Chinois wana alingaka bima bongo? Chinois vraiment alingaka bima bongo? Ata double percute ezalaki te, ata kokanga ye. Mibala Bakongole, bolibisa bandeko mwa mokele, afungola na porte, mais eza mawa mingi. Bacongolais, Bacongolais, quel peuple, oh quel peuple, Nzambe na ngai, ah! Oh quel peuple, Nzambe, peuple oyo, Nzambe, pesa peuple oyo mayelaki bomoto. Nzambe na nga, pesa peuple oyo bazalaka na courage. Nzambe, babima nanu na trop spirituel, bazwa makofi, bazala nanu peuple moko bayeba kose défendre, badéfendre bandeko na bango, bazala peuple moko aire moko mpe balobaka œil pour œil, dent pour dent. Nzambe na ngai, sunga peuple, diminue bango, Nzambe, diminue bango. Balingi koloba trop, balingi kaka kocréaka babiloko trop, mais bapeuple moko bakebere baza ebele, à part baoyo baza libanda, baza mwa makasi, na baoyo baza misusu baza éveillé, baoyo bino na ta Congolais, Congolais, même na ta na époque ya Mobutu, Congolais bozalaki mpe boye te. Ah, boyoka, bosali soni, hein? Histoire yango kutu kaka na koloba yango so ebele te. Oyo mpe eza histoire mpena so okutana te na Chinois, kokoloba na koloba ke na Angolaise to Brazavilloise. Non, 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 boye te. Peuple azalaka boye te, peuple azalaka boye te. Bacongolais, non, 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 boye te. Bobima na bafutilité nanu. Mboka wana ya bino, ata kutu lelo Kabila akei na ye, tant que bozala bino kaka peuple moko boyebi kose défendre te. Kose défendre, nazoba na sens ke bozotelemela mpe territoire na bino, moto akosakana na bino te, hein? Moto akosakana na bino te, mais ya bino, bato ya libanda basakanelaka yango na ndenge nyonso, ndenge balingi. Bakomi kutu koya kobeta bino. Bomoni ke esclave yango biso tozoloba, eza boza mpe baesclave te kaka ya ndenge alibi te. Même Chinois wana atambola na ye, atie bina nase bina vidéo oyebi na ntango kaka nasisi kaka kotala kaka vidéo wana, ma epesi kaka mwa esprit akanda na bino. Peuple akozala boye te. Ça, c'est quel peuple? Biloko Congolais, Congolais oyo basali Congolais ndeko na bino, Chinois moto abomi ye, apo boloba nini? Justice bolingaka kopo. Et puis na miniti oyo, eloko nini bayosala na Kine? Baopiller magasin Bachinois. Bomoni nde boambuyaka makambo. Est ce que Bachinois nyonso to wana moto baye kotia Bacongolais na mbeli? Ye kaka moko wana, pourquoi bosachargeaki na ye te? Est ce que ye ndenge aza na mpo aboma Congolais, apillaki magasin ya Bacongolais? Non, il faut pas komélangeaka makambo, faut pas kotroublaka. Bolamuka nde, bozala bakebere te, mais bolamuka nde. Heure moko ezosenga makofi, makofi, heure moko ezosenga mpe prière, prière. Ah, eza mpasi mingi eh? Eza mawa mingi vraiment, peuple oyo. Donc mutu kutu okotisa ata Kabila na histoire te, botika nani mpe o misusu ete Kabila bango te bakóma na pouvoir ya mboka, biso tokóma na biso na pouvoir. Non, non, non. Ntango ye asimbaki mbeli na zandu wana, Kabila azalaki place oyo te. Atie ndeko na video nyonso, botali, boomona mpenza peuple azalaka nde boye. Bauti kana mungana papa des oyebi ke bauti bapenza Congolais mbeliko. Lelo Chinois na bandie boye, aotube, azotube, azotube bato. Bacongolais bamisu bakangi maboko, baotala mwana bato azokima, nani akokotela ye? Et puis ezala ta ke ase retrouve na Chine, ke bazotia nde bambeli ya boye, ke moto akokotela aza te, mais aza na propre mboka na ye, na milieu mpe lisusu ya bandeko na ye Congolais. Bwana, problème sérieux, très problème sérieux. Et puis makasi ya Bacongolais, surtout baoyo boza na Kinshasa, nayebi te tosala ndenge nini. Ah, papa Jean Kiswa, ata baconséquence ya occupation, ata Bachinois baza na faveur oyo Kabila apesi bango, badroit, bapossibilité. Tala, na minute wana, ni ministre moko azalaki na Chinois wana te, ni ye moko Kabila azalaki wana te. Non, il faut pas kozongisaka bafaute na bato mosusu. Non, oyo ngai nazoparle sur mutu ayebaka territoire na ye, babizaka nango te. Eza même ndako na nga, nakotika mutu nyonso te asakana nango ndenge alingi. Soki papa autorise, namoni papa aza te, moto wana baautorisaki asaka nango, na gogoli ye mpo alapa ye. Chinois wana, ndenge abomi Congolais lelo, Kabila azalaki na ye te. Soki Bacongolais nyonso to wana bayaki kowelela ye, mosusu babeti ye vraiment, alingaka epesa sango epa bandeko ne Bachinois ke bato wana basakanaka na bango te, baya matata. So osimbi ndeko na bango, okomona bango bo. Sikoyo Kabila, sikoyo ndenge eza na fo aya kaka na place wana mpo Congolais agir. Non, faut pas tozala na baraisonnement oyo. Baraisonnement oyo ezosala Congolais irresponsable na motu. Bacongolais mosusu, des fois il faut kozwaka sens ya responsabilité ya mboka na bino. Bamisusu oyo bazosala manfu nango, pourquoi to bazotalaka tout le temps Kabila? Pourquoi to bazotalaka kaka Barwandais? Mpo Rwandais, oui, Rwandais akoya ata tika Rwandais bazotia ye mbeli, puis Rwandais atelemi, azosala selfie, azokanga photo. Mais non, Congolais aza na bakibassesse trop, sans sa responsabilité elongwa na mito ya bato misusu. Kodefendre ndeko na bango ezalaka te. Voilà, basaffrontanaka entre bango na bakibassesse. Omoni teke non, Congolais moko na Afrique du Sud akufaki. Pourquoi? Parce que atelemeli miziki. Congolais mosusu abi te miziki ekobe. Donc eloko moko alongoli vie ya motu mpo na miziki. Alors Nzambe moto apesaka motu souffle de vie, mais sikoyo alongoli vie ya motu wana na mokili likolo ya kibassesse, miziki. Non, non, eza Kabila te kaka moto alobi ke bango na bango entre bandeko babomana na likolo ya makambo moko, miziki moko ekobetala yango na miniti wana mpe sili. Mosusu mpe soki babi ndeko tikani kobeta te, mosusu ayo obetani plus tard, ata après. Non, ote quelque part peuple aza na problème sérieux. Peuple congolais, toi banoir, mais ça fait mal étant que oza noir, mundele azosabote bino na territoire na bino. Mais non, mindele aya bamonaka biso banoir des fois na bamboka na bango, mosusu bozoswanaka na likambo ya kiracisme. Bongo yo na propre mboka na yo, mundele aza wana mpe asimi mbeli, azoboma ndeko na bino. Mais non, mais non, il faut arrêter. Non, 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 non. Bacongolais baza mpe na kilâcheté ya makambo ebele. Non, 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 non. Congolais, non, non, to banopesaka bafaute kaka te ya makambo mosusu. Oui. Oui, mais papa, ah, kana des munanga Congolais moko tako epa Chinois ko makambo esalami lelo. Congolais pa Chinois aosala yango te, jamais. Akozwa Chinois asimbi mbeli, azoya mpe azotia Chinois, Bachinois bafandi, jamais. Même epa Bangolais, Congolais moko te asimbi mbeli na epa Bangolais kuna, azwa kotia Angolais mbeli, Bangolais bafandi, baobetela Congolais maboko, non. Même epa Babrazzavillois, Congolais moko te na Braza asimbi mbeli, azoya kolinga kotia un Brazzavillois mbeli na nzoto, et puis Babrazzavillois batiki ye, non. Mais na Kinshasa, au Congo, Congolais Brazzavillois akoya kotia Congolais mbeli na nzoto, et puis Bacongolais bakotala. Voilà le problème. Bacongolais baza na kilaki te makasi trop, ezopesa kanda affaire oyo. Non, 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 non. Comment mundele, biso toza Banoir, pourquoi mundele il faut abangisa yo na propre territoire na yo? Non, eza kilâche te. Et puis bamama bazandu oyo bazalaki, bosopela ye fufu mpo na mbeli na ye ekweya, bobwakela ye mai, bozwa mafuta bobwakela ye. Mwana na bino mobali bazolongola ye, bazocuba mutu mbeli, bazokata mutu mbeli na bino moko. Bacongolais boza wana, eza kilâche te vraiment. Non, peuple azalaka boye te franchement. Boza peuple ya soni makasi kaka. Yango nalobi, bokocréer biso lisusu nini? Boza champion, bocréaka biloko ebele, okosilisa yango. Nazodondwa oui, tokomi lisusu na nini? Yango esilaka te, boza makasi. À part mpe boke lisusu, bozoswanela bamusicien. C'est ça, c'est ça les Congolais, c'est ça. Après bakozwa lisusu bagriffe, babandi kolobela bagriffe. C'est ça les Congolais. Mais quand ozokende chez les Angolais, badefendaka territoire na bango. Omona mpe Babrazzavillois, c'est pareil. Toza Banoir, mais il faut tozala quand même na autorité ya makambo mosusu et non autorité envers bafutilité. Tala motu ya ndeko na biso na Afrique du Sud ya Congolais elalaki mpo na concert ya Fally entre bango na bango Bacongolais. Maître Fally atieri ndeko na ye mbeli. Mais sikoyo lelo Chinois, ndeko na biso Congolais, ake kosenge mbongo na ye asombela bana na ye misusu cadeau ya Noël. Tokomi na moment bafête, mais babomi ndeko na bino na propre misu na bino. Non assistance à personne à danger, mais bofandi. Oh, boza peuple nini? Peuple ya soni franchement. Mwa peuple ya soni. Bozongisa yango na Kabila te. C'est pas Kabila moto aza ye kaka moto apesi bango, non. Kabila te moto ayaki na maboko, asimbi mbeli, abi na Chinois wana, banda kokotubaka Congolais na misu, non. Congolais boza mabe. Boyebi kofungola misu te na propre territoire na bino. À part bandeko na bino baza libanda, baza na baAfrique du Sud, baza na Europe, baza éveillé. Baoyo boza na Kini, bana Kini, boza wana kaka te mpona kocréaka babiloko ya bafutilité, kaka bamaloba ebelebele boza nango. Et puis avec des émissions oyo eza na sens te. Nauti kozwa même vidéo moko na WhatsApp, batindeli nga émission mobima. Yoka titre nango: 100 bêtise na bêtise. Fi wana makambo azoloba, voilà Congolais, titre na ye. Bacongolais misu nde bazali. Mais soki tokepa Bangolais, jamais bomona babêtise oyo. Baza Banoir comme bino. So bokepa Babrazzavillois, jamais. Mais so toyepa na bino, nyonso to ezali. Mais trop, c'est trop. Réveillez-vous étant qu'un peuple. Bokoki ozala mpe boye te, na kilâche te boye te quand même. Ah non, esali nga mpasi quand même. Aza mwana mobali, mais babomi ye boye, esali nga mpasi. Soki bazalaki ete bato mibale, oui, mais bato ebele boza na zandu, bamama, eza bien te. Non, non, peuple azala boye te, non. Peuple congolais, non. Bandeko na bino bazala libanda, tuta tozosala toujours baémission, bavidéo. Bozala makasi. Un moment donné, peuple azalaka na droit ya koprotéger ndeko na ye, territoire na ye moko tasakanela yango. Un mosusu boye kotia ye misapi na misu, atelemi, un mosusu aodéfendre. Peuple azalaka boye te. Bosali mabe na soni kutu devant Bachinois. Chinois wana azwi, abomi ndeko na bino bongo, lobi mpo aboma moto ya mibale, eloko nini ezangi? Est ce que bolingi nini? Bakanga ye apo bokomi okee kopiller na Kini kuna, mobulu ekoti, magasin Bachinois boza kopiller. Bopiller mpona nini? Eza Bachinois nyonso tu te mutu babomi Congolais. Tomélangeaka kaka makambo nyonso. Ngai nazoloba yango awa te ke na encourage kaka bokende opiller magasin na bango. Problème ezalaki na miso na bino, bokokaki na bino korégler yango tout de suite. Na misu na bino, na propre misu na bino, na misu na bino, problème ezalaki wana ya Chinois wana. Bokokaki koarrêter kaka wana, bokangi mbeli, bokangi bakraka, alingaki mpe akodédommager mpe mwasi ya garçon wana. Soki azali na famille na ye, alingaki adédommager ye. Sikoyo botala ndenge na video wana Chinois wana azobima comme mokonzi, azotambola na ye. Après boloba oyo te occupation, oyo te gouvernement apesa bango pouvoir. Mais est-ce na miniti wana gouvernement azalaki wana? Bokoki mpe kosala justice na bino, bokangi ye, bopekisi ye, bokebisi ye to bobeti ye mpo alapa. Mais bosali yango te. Après sikoyo tomemaka sikoyo bafoti kaka nani? Tomemaka bafoti wapi? Tomemaka foti o te Kabila nde mutu yo apesa Bachinois. Non, Congolais, Kabila ata lelo soki ake, Bacongolais bazala na bolingo te. Problème ya Congo wana, ata lelo Kabila akei, Congolais na Congolais balinganaka te. Problème eza ya bolingo. Congolais na Congolais bayebi kose protéger te entre bango na bango. Voilà problème. Ata obstacle na bino, Kabila lelo akolongwa na ye, mais est ce que boza quand même na sens ya koyeba ke non, batouche aza ndeko na nga, famille te? Mais pays wana, ntango oza RDC, ntango oza Congolaise ya RDC, ozali ya Congolais ya mobala ya RDC, toza lokola famille. Eza tobimi na famille Congo. Brazzaville mpe pareil. Mais est ce que tokoki kozala ata neti bapeuple wana te? Surtout bandeko na biso boza na Afrique, nini yango bino moko mpe bozoyembela biso? Nini yango esilaka te? Bino moko mpe, bino mpe kilâcheté yango misusu, nini yango mpe esilaka te na makambo mosusu mpe, hein? Kopie wana elingi oloba eloko te. Bandeko wana mosusu ya Bachinois bazoteka, ezaka mpo esunga mpe bino. Mais devant les faits nano, ntango likambo wana esalami, mpo bango bazoteka na magasin, mpo babanga, mpo lobi moko na bango ase répéter te. Eloko nini bino bokolakisa bango te? Leçon nini bokopesa bango te mpo moko na bango lobi ase répéter te? Makambo mosusu Bacongolais basalaka na mboka na bino, bino bokosala ngo na mboka bato te. Yango boyaka ye, biso barefouler bino na bamboka mosusu, bokomi yo te, barefouler biso. Biso toyambaka, biso tolingaka, biso même ata Yesu oyo bino Bacongolais bosambelaka mingi ntongo, midi, pokwa, même Yesu ye azali kofonctionner boye te. Boza peuple unique. Et puis na genre na bino, boza peuple unique. Bodiminuer nano bacomplexe. Nayebi te, misusu mpe nde bazalaki wana, peut-être baomona mosusu Chinois wana, baotale boye, complexe peut-être ya poso, bazobanga mosusu kosimba ye mpo peut-être non, hein? Bomonaki na Cameroun, hein? Bomonaki na Cameroun ndenge Bacamerounais babetaki Libyen wana. Mais mpa na biso eza rare. Biso yango nazoba, makambo oyo esalami lelo na zando, makambo esalami lelo na zando, même na niveau ya bapays mosusu ya Afrique esalama te. Tolingai toyoka ke non, Chinois wana mpe alali. Tolingai toyoka ke non, Chinois wana mpe azwi mama na problème. Est ce que bino Bacongolais bokanga ata Chinois wana? Esi bokangi ye mpo boyebisa adédommager famille ya mwana mobali wana? Non. Mais na Cameroun, enfin Bacamerounais bakita mboka na bango nde bazalaki na Libye. Libyen moko abetamaki. Peut-être biso abengaki na ambassade na bango, alobi babeti nga awa, nayebi likambo te, eloko peut-être babangi mpe. Mais biso makambo ka ebelebele ya bafutilité, ya kocréer babiloko ebelebele kaka naleki. Nzambe vraiment asunga, parce eza histoire moko eza très touchant, eza pasi. Mais Nzambe asunga, asunga peuple congolais. Façon de vivre ya Bacongolais mosusu na baoyo boza na kati ya Europe awa, vraiment bolakisaka mpe façon de vivre. Na siècle oyo tokomi, toza na besoin trop de futilité te. Faut mon peuple, il faut place oyo Nzambe atia yo, ozwa mpe conscience nango, ozala mpe na autorité wana, ozala mpe mosusu batouche mboka. Ezala te kaka ofandi noka mboka wana ekobonga te. Bongo yo mboka nini? Bongo lelo bino boyebaka après 10 ans, 100 ans to 50 ans to 20 ans to 5 ans, so mindele esprit na bango ebaluki. Awa mpe mindele mpe lelo bakoma kobimisa baseke: biso toyibaki Afrique, biso topiyaka richesse ya Afrique. Biso nyonso tokoma mpe kobenga bango ndenge eza boye, mindele baza bacriminel. Bongo soki lelo badécider kasi, bongo soki lelo badécider kasi ke non, ata oza na mokanda no na nationalité oyo, bozonga mboka na bino, ese ebongi osani. Eza te tolobaka kaka mboka wana ekobonga te, mboka wana ebonga te. Non, ozomona. Oyo mboka ali kobonga te. Mais non, mais il faut nde ozala nde na conscience ya place owuti, badescendant na yo, bakoko, bakokolo na yo, mutolu na yo. Il faut ozala na conscience wana. Faut pas oyelaka biloko to kaka ya bato ozwi. Nzambe apermettre ozala place oza, mais Nzambe alobi te ke non, oublier baracine na yo. Yango omona baproblème yango, bakidiba bakongole misusu baozala nango. Omona misusu batake ndeko ne, akoki kodéfendre te. Batie ndeko ne mbeli, akoki kodéfendre te. Batie e misusu nde Chinois wana asali, akorépéter yango mpe mpo ya ndeko na biso mosusu ya Congolais, bazokoki kose défendre te. Voilà Congolais ndenge azali, voilà Congolais ndenge aza. Mais tozokende wapi, bandeko nanga Bacongolais? Yango nalobi, Baangolais bazalaka boye te. Angolais e mosusu otoucher ya Angolais moko, Angolais moko akowelela. Mais ata kuta yebi ke Angolais wana aza na buzoba, mais ntango amoni kaka yo ekolo mosusu osimbi ye, aye nani kodéfendre ndeko na ye. Babrazavillois pareil. Mais biso Bacongolais towelaka te. Ata batoucher ndeko na biso, ata bazosala mabe, ezaka e mosusu ozotika. Omona yo kuta oke susu kosala complicité na ndeko ekolo mosusu wana Angolais mpo basala ndeko no Congolais mabe. Mais tozokende wapi? Mais il faut bowelaka mpe territoire. Motu na motu awela territoire na ye. Ese Nzambe azalaka zoba ntango apesi motu na motu pays na ye? Nzambe aza zoba? Nzambe aza zoba te. Mais il faut tose soutenir quand même. Bamama, bamama, lelo toza wapi, bamama, hein? Esala nga mpasi neti ndeko moko akomeli nga mikolo 2 jours abima moi sanza. Nazomona bamama bazofinga. Omona boye mama bema azofinga mwana, omona boye papa bema azofinga. Yango même lobi nazali koloba même na groupe, nazoba, mais ezozala plus kaka ke donc biso Bacongolais. Mais pourquoi tozose soutenir te? Nde babomi mpe ya ndeko ya mobali ya Congolais. So botali video wana, bokolela maa moboti, hein? Yango bamama oyo bazalaki na zandu wana, bazotala na bango, bazokamwa na bango. Bokokaka ata kodéfendre bana bato te. Bozalaka bamama misusu ya poto awa oyo bafingaka fingaka bana bato na batata misusu awa. Bakongole, bino bozala kaka champion ya kocréaka biloko. Bowelaka mpe nano territoire na bino, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Na siècle oyo tokomi, tose soutenir nanu. Kowelela nanu tobi te naosoutenir mosusu moto ekolo wana. Soki lelo problème, awelela nanu oyo ya ye. Yo nano otala nano après. Bafrançais bazalaka bongo, Bafrançais bazalaka bongo, Baanglais bazalaka bongo, Baallemand, Baangolais mpe bazalaka bongo, Babrazaville bazalaka bongo. Bino Bacongolais nde bozalaka bongo te. Nous Bacongolais, osangana nango na poto awa na groupe msu na Angolais to na Brazavillois, obomi Congolais. Bino nde bozalaka bongo. Makambo oyo bato misusu basalaka na bamboka na bango, bapermettaka yango te. Bacongolais bopermettaka yango. Voilà makambo esalami lelo na zandu. Eza mpasi komona Chinois azotibwaka mbeli na Congolais en pleine na kati ya zandu. Bamama, bapapa, mibale ya Bacongolais botondi awa. Kutu mpe na poto tokokomona mpe yango. Nzambe kaka sunga. Nzambe azala na biso. Journée malamu vraiment. Nakana kutu même pas te. Eza babiloko mosusu epesaka même na esprit moko ya révolte komona ke Chinois azozwa audace wana en pleine zandu, ati bamona ndeko na bino mobali Congolais mpo kaka asengi ye lisumu. Oyo ndeko wana akoti lelo sa mabele mpo nasengi Chinois mbongo na ye ya mosala. Mama Judith Esther, mbongo kaka ya ye asalaka na Chinois wana, asengi Chinois apesa ye mbongo. Mosusu tokómi na moma bafêtes. Lisumu kaka Chinois nasali yango wana, lisumu ndeko na ya mobali Congolais asali yango wana. Oyo Chinois wana abomi ye en pleine miso ya bato bazomona. Non assistance en personne à danger. Yo oyo ozozala complice ya liwa ya moto, omoni bayeko biso, ah, toke boma motu wana na poto, totiele kutu piège, akokufa. Oparticiper, oyebi Nzambe aomono. Non assistance à personne à danger, opermettre baboma motu. Sort na yo ezali lelo te, lobi te. Nzambe ya justice, ntango Nzambe abetaka.